Bosolola na Nengwa lisolo ya libala ndenge nini bokoki kosalela projet ya kosala ata usine hein? Esika bo se concentrer kaka na matiti na kolia na kolata. Bosolola na biso mwa lisolo kaka. Nengwa akusa ekokende na micro te. Te, projet kaka mokolo tokozwa mbongo. Omoni Nengwa na ngai, omoni soki tokufeli kaka kolia na kolata oyo tokobonga te. Malamu tokota ata na ba idee ndenge wana. Ya biso tobakiseli bino kaka kosuka. Ingeta, po micro efongwama, mongongo efongwama. Ingeta. Bana botangaka. Ozo seka ngambo litoyi ezo yoka mutu ezo bomba posa kobongisa. Balongo te. Ndengwa toza wana kolia na kobima na biso mapale. Kobongisa bomoi to kosala oyo ezali mpona bomoi na yo mpe kolata eza na suka te. Kasi soki tosali eloko ekosala ete lobi tozwa ya mingi, kolata mpe koya na kolata fo ezala nsima na kolia, mpo ekolia ezali eloko ya mikolo nyonso tu tika yango te, kasi kobongisa bomoi mpo na lobi nde eleki malamu. Replique. Sikoyo juge ya mabala ye nsima ya koyoka bino juge ya mabala ye siko neti sanza oyo ndengwa olati te me mbongo boza koekonomize mpo na projet siko omoni ndenge nini Bosala maboko makasi mpenza. Eske na ndako na ndako koswana mpenza mpo na bilamba ekozala lisusu? Alobi eza ekole. Yo ozosenga na basusu lelo ekangama likolo ya bilamba. Bana moke. Tolobi bozwa yango na blague te. Pamba te bakoko bazalaki koteya, balobi bazoteya mwana na nzela zandu, bazoteya bato nyonso. Ezokufa mwasi akangi bisaka otuni ye alobi mobali alatisaka nga te alesaka nga te hein botali matama mwasi ah bapaipai ya minene tala munu katamba soki azoloba monoko etikali kotu otali ye awa bakingo na motu ekangani likolo ya sante me balesaki ye te bazolatisa eza mpasi kasi tomoni lelo ngunza nesengo nyonso ngunza sikoyo bino mpe bolingi bozonga na kingunza kote na bino bangunza si bosololi malamu na bandeko bokosola ndenge nini po ndengwa bake kobanda bino mpe kobanda lokola nzembo ya esuyo wapi ebukani sikoyo tokomona place nzembo nini. Nazali na ngai commerçante o oh mama ye Natika molimo ne balakasai koluka mbongo mpona leisa bana ye Oyo pasi o oh, mawa na ngai o oh, bikabila kufa motema mama Bikabila salisa bana Bana ke solo senange mama Nazali na ngai femme marie moni e tongo etani nzela ya wenze kotekisa loso na complete salaire ya mobali e. Yanguta Kanza. Complément ezoya. Complément. Balongo te. Salaire moke. Ndenge ake wenze va completer salaire, silisa Natangaka na nga na centre feminin oh. Mobali asundola nga na mwana ye to akima ye. Nayekola kuti mpo na vivre. Nasalisa mwana mawa na ngai oh. Bikadila akufa bote. Tosambila salisa bana. Mama. Bana moke. Vraiment tata. Ya kozongisa ezali. Donc totala kaka na discothèque. Kuna na discothèque kaka nengwa. Ah nengwa bakisa. Bakisa. Bakisa yaya. Ingeta. Wana nde babatunga ye kobakisa. Makambo ebongi kaka. Mabali ebongi. Bandeko nyonso baprouve Ndenge nini wayebi toli wana bandeko nyonso na makoki baye kopesa ye masike toyambi toli ndeko na biso ndenge opesi biso na bandako kimia ekokota nengwa akozala lisusu aye mosala mpa ya tata te kasi nengwa aye lokola moninga mosalisi mpo banengwa balobi neti ayaki kompani aye kompani mpa tata yango yako kosala effort te mobali ndo ete okita Siko salaire ya Neva bakati Neva sikoyo akomi co-fondateur associé na kati ya kati ya société otosa associé ingeta yaya boyamba na kota basocié bolingo na bino suka te kindi wa mutakota te Etikali bongo. Ba projet d'avenir de ma famille. Ingeta. Ah, yaya, papa lebongi. Papa lebongi na ngonga moko. Ingeta. Ingeta. Na ndako koswana bu. Hein? Sikoyo libala, libala nini babomi? Hein? Ingeta, tata Zimbongo, abongisi epai ya Nengwa, Nengwa Simba. Lelo ba Nengwa bakomi ba caissière. Na mbongo ya projet. Vraiment, vraiment. Hein? Ya solo mpenza na misingo ya boye. Donc nzembo wana eh, tika nga na bana na ngai esui yo wapi beta lisusu te nzembo mpe mosusu la vie des hommes hein? Bayo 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 malelisa bakanisa mwana mobali oyo hein? Nzembo wana kobeta susu te na ndako kuna na douche banki ezalaka kuna o oh! Soki aye kaka boye okomona kaka miso ekomi paipai lokola kwa basu soki awuti na moniere azalaka na mwa kiti na ye ye moko ayebi place abanda bana bapesa yango nkombo mikwe oyebi yango kaka akende otangelaka mbongo na douche batata. Batangaka mbongo na douche. Pourquoi? Banga ebele. Bon, bino sikoyo bino wana bosali ya bino ya succès. Bato nyonso boyoki eh? Ok. Chance ya monene tozwi na mokolo ya lelo. Ngunda oyo abimi echantillon Ngunza Kanza Nyengo alobi boyoka malamu. Tata wana ya Malelisa akende kotanga na mbongo na toilette po mwasi amona te. Kasi Ngunza Kanza Nyengo ayanola. Atanga na toilette. Atangelaka wapi? Yoka! Ayaya! Bangunda boagreya kasi na bandeko boagreyaki bandeko baye koagreye libala elongwe na maputa na nakolia eke kote nini na projet ndenge ake wenze po asunga abakisa salaire ya tata mpe amoni bongo atiki kotangela na aye nango wapi po akile yango. Teka tata na ye bagreye ma kamata ma ingeta yoka mabala ekomi libala ya bosembo sekele moko. Hein? Soki tokoswana po tolingani mingi libala ya bosembo. Boni batie mbongo? Hein? Banango nke douche etikali kaka douche mpo na kosokola nzoto. Banki na caisse d'épargne ekufi kuna. Hein? Soki oke kuna okanga na fongola te, koya kopikle na porte ya douche te. Ozomona, bozomona bozotindika porte ekomi lokola eza na amortisseur, nzoka aza na kati azotanga. Hein? Soki asilisi omoni ka porte ekomi mpe onani wana nzoka aza kotanga ngo asilisi kotanga bombi tata oyo tata oyo yo mabe boye matonzo maboko makasi. Biso mpe toagreye, biso mpe toagreye, biso mpe toagreye oyo bayi bandeko mibale tata azalaki nanu moko toagreye. Malongo mpe eza nango simple. Soki lelo baboti bolingi botinda bana mabala, botinda bango na bakompani te, me botinda bango basungi basalisana mpo mabala ebanda komona avenir, mpo eza mokili mobimba. Yango wana balobi na biso toyina mokili mpo na bokoko ezalaki bomoni ndenge eza boye awa toyoki me na bokoko eza na banzembo oyo oyo eza kobalisa makambo nyonso wana. Donc bana bake koyekola koko ntango baye tsongi tamba inkendo tsongi tamba yaka. Hein? Moteku koko elingi koloba nini? Lelo ndenge tovandi na bandako, batata bafuyere, banengwa bafuyezi. Hein? Valise ya nengwa kobalola na kobalola, olukaka nini kuna? Valise ya tata kobalola na kobalola, bilamba kobongisa mikolo nyonso. Na ntongo ezalaki boye, soki ake mosala azongi ebaluki boye, yo ozokanisa azokende kobongisaka, nzoka azofili osese azosala controle. Tata mpe OCC. Hein? Oyo nabungisaki fongola na valise ya mwasi, na saki ya mwasi. Hein? Ozomona banimero ya mwasi kotala na kotala nani abengaki ye, ye abengaki nani. Kobala ndumba to bala mwasi. Ono na ndenge nabenga moto wana nazwaki apareil na nga te, eza ya lobi. Bozala te na mabala na bamakanisi, parce que soki babengani na telefone te, soki bayokani bakende kokutana quelque part, bakokutana te. Soki mpe abengi na telefone, banimero yango mpe mosusu baefasaka. Ozomona motema, toswani mitema na mabala. Mosala monene ezozela biso ya makasi. Moto mwindo aza éduqué te, aza mal éduqué, mal formé, mal informé. Lelo tala na libala, mwana mwasi na mwana mobali bazokola na ndako, mwana mwasi azokola na molimo, abala mobali, abanda kolatisa, abanda kolesa mwana wana epai azokende na libala. Eske azali mpenza mwasi ya libala, ake kokongisa bomoi na ye, to aza mindondo motungisi na libala? Aza motungisi, obalisa mpe motungisi yango ozokende kobalisaka ye cher, nzoka okende nde kokomplete te. Mbongo yo moboti ozwi, yeba ke susu ake kozwa susu mosusu, yo mbongo ya libala nayebi kutu te ekoma na bakombie na ntango wana. Basi bakomi baimproductive, mibali mpe suite ya bongo bazokende koponaka basi, mwasi asenga ye elamba te. Po bozosala ba projet esika moko te, mwasi mpe ayebi kaka kolata na kolia, yo mpe mobali oyebi kaka nasi nalatisaki yo, si natikelaki yo mbongo ya kolia. Donc ezosukela kaka otikeli mwasi mbongo ya kolia abu lia, mokolo ya feti osombeli ye elamba, esukeli kaka wana. Tata na masanga na ye na banzela na ye, nengwa mpe azelaka kaka. Tokosuka wapi? Tokosuka wapi? Dialogue na ndako eza te. Otangaki kuna na natuna mpona baklase moko nasilisaka koteya bato wana, nayebi te boza mpe na cours ya libala na bino totanga liteyo eza te sociologie, soki sociologie okotanga kosala na bino eza te. Mais eza pasi. Donc sikoyo bato batangelaka kaka classe na bafoto roma na bafilme pornographique. Eza grave, eza grave. Alors sikoyo soki tata na mama na kati ya ndako bango moko bayekolaki libala te, bongo bana sika bomoni sikoyo te motu mwindu oyo oyo il faut tosalela ye ekole ya sika, parce que oyebi te balengwa. Bomitala bino moko, botala kaka bandako boza na libala, bofutelaka, me yo ozali na demande ya bapiese ya bilamba. Tata ye mpe aza moto ya bamazantomo mikolo bajime Weston, avenir na bino eza wana, ya bana na bino eza wana, eza te. Me soki bokangisi epuis bilamba wana ndenge otondisi yango mbali mibale misato ingeta, soki bokwei otekisa, otekisa yango na bosi episi ekoma bamai ya kala, bongo mai ezodongi eza ya sika. Estce mpenza okoki koekonomize mbongo to kosala projet mpenza na bilamba? Nabanzi te. Boteya bato, omoni bandeko. Balongo ke Mfumu Kimbangu soki alingi tozonga na bokoko ntina ezali kotala baindie bazali awa kotala bango na makolo komona lipapa alati kutu babe sans mesure na nsima ebima parti ya molai me mbongo aza nango na kosangana me biso kutu oza nota na mbongo te sapatu ya 1200 dollars 1200 francs te 1200 dollars croco saka 1200 dollars ata bino moko combien de capital ya, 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 ya fonds de commerce otie na sapatu siko soki olingi orevendre sapatu wana otekisa monako ekoma ata 500 mille bamosusu mpe kotekisa ata na 50 dollar ata mpe na 100 dollar Balongo te. Parce bomoni pena ke mundele abebisa biso makasi. Hein? Po sikoyo na bana tozobota tozobotela bango kaka na kimbwa parce que na mwana tozolakisa ye kaka kolia na komela na kolala. Omoni Na ndaku na bino boza na ba projet ya avenir te eza grave awa tozolobela kivutu ata tozolobela bayindo nyonso sikoyo biso bana ya mfumu kimbangu toza ndakisa parce que toke totangi siku logique ezosenga biso toyina nanu mokili oyo soki toyini mokili wana yango wana na yo tata oza soki omoni Ozomona kaka kolata, yo mpe na ndako na yo ndenge ozomona kaka kolata, yango ekosala ete ntango bokokola automatiquement bandoki ya bana na bino, parce que bokolinga bana na bino balatisa bino, bana na bino balesa bino, bino moko boza na eloko te ya kimobange. Bozomona balongo ke yango omoni na bokoko kaka bokoko eza malamu koleka. Balobi boye, soki noko aloni safu, hein? Soki noko aloni safu, yo kende bakisa nzete ya mibale na ya ya misato. Bozoyoka? Eh. Elingi koloba nini? Elingi koloba Ko compter kaka te na safu oyo noko atiki mais malamu bozala na ba safu ebele mpo na ekokela bino nyonso. Na bongo, na bokoko, chomeur azali te, fainéant azali. Alors fainéant wana na mboka balingaka ye te. Boyebi bilai Hein? Pamon. Boyebi eyelaki na nini? Mpo na nini basungaka mwana na bagridagol? Hein? Mpo azala makasi. Ah, mpo na nini bazoluka azala makasi? Mpo na mosala. Hein? Mpo na mosala. Parce que bayebi ke mosala nde ebotaka nini? Mbongo. Soki okufi noki te, okonuna. Soki okufi noki te na mokili oyo, yebaka okosala nini? Kosiko ntango okonuna. Ntango oza na makasi, mosala mobele kwiti zododo. Olingi te cerveau na yo evanda pamba. Soki mwa ngonga wana kwiti esili, oke koluka mesure soki ya 50 francs, ya 100 francs, mpo na ozonga na etat wana. Mais oyebi te ke etat wana etat ya motambo mondele atikali awa. Balongo te. Yango wana tata ndenge mosala oyo tozali nango eza monene makasi mpo na kobikisa bayindo. Bayindo babebi na lolenge ya ebele. Yango wana mpo moyindo alongwa na lolenge wana, Mfumu Kimbangu alobi na biso toteya bayindo. Mais toteya bango na maloba kaka te, toteya bango ti na bizaleli na biso. Ah, yenge te. Yengeke. Yengeke. Pesa pe Nabi nakati kala nakufeli mateya mpenza nabosani kotuka sante. Baloboke. Zela tofanda na kimia toyoka na toloba na biso omoni moto ntango alingaka biso mingi me makambo azoyebisa biso mikolo soki oye na kiloko eh, zala mpenza concentre oyokaka mpenza mateya eza ndenge nini bolandaka toalisi ngai nazotwalisi bolandaka banzembo bazoloba wana bazoyemba wana nzembo na nzembo eza na ntina Soki oza no na posa ya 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 zongo ikete te zongo inene te obima no mpe na libanda te mpo ntina yango ekozala te mpo baposo ya nguba elekaka bakote wana soki ekangi yo na tabilingombe oyebi tabilingombe singa ya renye te mpo arenye atya misinga te tozala na biso na kati Na libanda bakendeke na tina oyo eza na libanda soki obimaki pona osomba buku to omela mayi nde wana obimi kasi eza te oye oye kovanda na libanda kuna ovandi na libanda eza place ya bankeni oza nkeni siko soki mbasi ya kimpa alingi aya kokota kuti bino bozosolola na bino na ngonga swati ya mateya swati ya lisungi swati ya Lolenge nyonso, pamba te na bokoko botosi se botosi, mpo likambo na likambo eza na na ntango na yango, mpe ntango na ntango eza na likambo na yango. Bomoi ezonyokola biso mpo toza kososola te, ezowumela banda ebandaki kala te, ezowumela balongo te. Soko oloni nzete Si aza na tango nde apesaka makasi, aza na tango nde akopesa metal, ndenge kaka azokende kokolela ti akokoma na tango akopesa fleur, sima nango aboti mbuma. Eh, pesa ye tango na ye, bomoi na yo mpe pesela yango tango. Soki nanu okomi te, banzete ekoki kolonama mibale, nzete moko eboti liboso, est-ce que nzete ya sima asalaka zuwa? Ye mpe akozela nini? Kasi yo mpe zela ntango na yo. Omoni? Yebisa moninga nga nalingi yo ozwa. Balongo wana na bokoko ozoleka na bilanga moninga omoni eboti pondu kitoko omoni bantaba balingi bakota kuna bengana kotika te tika bantaba bakota basilisela Sikoyo na motema no makambo mibale bantaba balia pondu pondu ebeba kolo bilanga azwa perte entre temps kolo taba pe amema ngambo alekisi azotondisaka bantaba na kati ya mboka bamona ye ye nde azotinda kutu bantaba kota kota lukoki lukoki na ye moto ya pondu akodendela biso te tala motema ndenge wana sikoyo azeli ngonga akalikile ke lelo bantaba po ezala balepela quantité na bangulu nsima te pa kolo kolo pondu te kolo taba te epa kolo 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 bilanga Namoni ba ngulu aya kingani na ba ntaba ya kingani na bilanga no kuna. Kende mbango kende kokuta ba CDC. Soki okenda ya tamate moko. Me koloba nga te nga mpo nayebisi. Lere akei nde Ndeko ake kokuta ndenge ba saccage. Yoka siko, bokangaka bantaba na bino, bokangaka bantaba eza mabe, etambolaka na bamboka te. Tala ndenge ekomi kokende koliaka. Chef du village, okoyebisa ete ateka ata mwa ndambo. Ateka ndambo mpo na nini? Ono baleki ebele, tala bazosilisaka bilanga bato. Nzoka nde likunya na ntaba na likunya na siko moto ya ndenge wana me asambela kasi asambelaka me baza ebele ntina politiki basambelaka Mundele azonyokola bato mwindu, bino na motema mabe bozokosela bato mosusu. Balongo te. Nde bongo tata Nengwa. Tozala na kati ya bokoko pamba te makambo eza ebele oyo oyo lelo kani kobanda na capital ti na ba province toza na kati ya mboka esika tozali lokola toza na kati ya bokoko mokili ndenge tolimbolelaka bino ezali milimo na milimo etondi na biteni nyonso me ntango toza kobenga nkandu nkandu azobengana dimanche ya bamindele ozomona e na ntango wana milimo ya bakoko ezoya Ezotala yo tata Nengwa eloko nini oyelaka na na mokili mpo moto ayaka na mokili mpo na kolia na komela te. Kolia na komela na kolata ezali masungi oyo ekosunga yo mpo na okokisa ntina oyo yo oyelaki. Mwasi na kati ya ndako azali mokonzi nsima ya ya mobali. Mutu na kati ya mokili azali mokonzi ya mokili nsima ya tata mo siku ya kwana ti mwasi mpo alete akomboli ndako te mwasi mpo alete asukoli basani te asokoli bilamba mobali te arepase bilamba ya mobali te mobali azobenga ye mama bana yaka na bukunzola Na libanda wana kuna avant akota na ndako atali demarche ya tata ndenge ezalaka avant ya kokota onyala koya akongaki no nayo loba bamosusu tata abengi asi alembi kasi mama tata azobenga Asante. Mama na bana. Kasi mama papa azobenga. Mama kende kaka. Balongo te. Likambo nini tata akoloba mama koyoka? Sikoyo libala bongo mapamboli ekozala ndenge nini? Ozomona sikoyo mwana mpe azosala nini? Azomona eza yenge te, eza yenge. Tozonga na bokoko, tozala na kati ya ntango ya bokoko, po ntango wana yango nde oyo mokili ezozela. Mokili ezozela. Po ntango Kimbangu alobaki ngunza koyangela mokili, ngunza oyo ya nani? Ya ye moko Mfumu Kimbangu. Bazongo te. Ngunza wana ya Mfumu Kimbangu elongo na bankangu babundeli ya lobiko ya ya bayindo. Bokoko eza mabe, yebisa ye okolanda kaka bokoko. Bana basi kolata na bokoko, totambola na bokoko, tobundela etumba na nini? Na bokoko. Mabele oyo eza mabele ya ya bakoko. yango mpe kaka na boko na bokoko. Ozomona mpo sikoyo mondele mayele ezokende kosila. Sikoyo tala lelo na mabongisi na bango oyo ya mabe bazalaki nango, lokola bamoni ebandi kokende na kosuka mabe, me bazokoka kolonga te. Babetisi kalikili mosusu, boyebi yango. Sikoyo balingi nde bakotisa guerre. Ingeta susi na bango sikoyo masasi ebeti, mais toyebi te liwa ya masasi nanu ekota te, nanu tokufelango te. Nini lisusu ote bayindo baboma na bandoki, badiembika, bakunda mobimba, bakata biteni biteni, batumba na moto, babamba nzete, bapasola na epasoli, badiata, babwaka na mbio, baboma na nzala na baboloko. Liwa lisusu nini etikali? Eza na minyoko kuna kutu toloba te, sorte nyonso. Kasi lelo biso na bango kolo mabele koyebana, bakoyebana. Malongo te yango kumuki mbamba alobi boyika mpi ye azali na po mokili ezali ya nkumuki, mokili ezali ya nkumuki. Bondima mokili eza ya nkumuki mbamba. Lobi ezalaki soki batie mwa wana kalikidiki, me lelo lelo kaka po totala bato bakufa me bato baza na azoyaka sango na kuwaka ye tomboli yango makasi boye. Alobi kwa wana ndenge ya apocalypse, bakoadore ekeko wana ya monene po toto mitsomba sakakane toto mimiba ozimbu inseko nsokokila toni na wana si bakufaka bilongo bakoti lelo bayebi kanti po toto mibei masa yemena mena bena yena yetu bonso ba etoto mimi be kamitsomba ndenge lutondo kubatata bambuku yetu batongoka bakulunga baokebei foko bilongo kaka bapolisie batie kaka ta bafwaki desekisi ta bangungi bapanzana na moto asimba ntango ata ndenge okuna memela esimbi te. Bandimi bato bamemeli ye, ayebi te ke ntango yango wana esila. Aseki te, aseki te, aseki. Yango wana tokoba na ndongolo, tozala concentre kokubanga koyika mpi po ye azali na tosala mosala, tosala mosala, yika mpiko, mosala na mosala eza na lifuta na atofutami lelo boye te. Tata lobi omoni lelo na ngamba na ngamba totiaka tozali na esengo na ya kotanga na kolanda na information. Ancien leopard bayabi bakuta premier ministre alobi akozala mpe makambo ya mbongo na bango bakotala ya basalaire na bango. Ingeta biso mpe bapesi biso invitation. Susi na biso ezali milulu te, me bakokisa mo wana. Yango wana tokokende mpo tosolola na bango. Attention, eza likambo ya molimo, salaire ingeta, kasi niongo nde eleki yi malamu. Bafuta likambo wana mpo bana bapangwama bambula ekoya leopard abanda koganye, mpo sikoyo bakota na notion ete Reconnaissance nde efutaka. Ingratitude efutaka te. Omoni na Goma lelo bakoti na kati ya temple oyo Nengwa Olive atongi. Basilisi losambo kuna balingi bandima ba marche contre mama Olive. Ekosimba. Simba te. Banganga na nganga na mpe bapigle na libanda. Hein? Meme batie kaka ta mwanga mwanga. Epuis motema mabe bozokende kokabolaka mateka. Hein? Oyo soki babwakeli bino botie mateka mpo esila. Eza mpasi. Siko mwana moninga hein? Babwakela ye biloko wana. Oyo ya bino bana bobombi bombi na kintsweli. Totala niveau ya motema mabe ya Congo. Entre temps boyebi bien que bandimi wana baza ata na interet moko te na kati ya makambo wana. Tii bino soki pe bolongi po bokolonga te soki bolongi bato asali nini? Afuti bino bongo bandimi bazwi nini? Eloko te. Ah bakolonga te. Mabele ezala kaka te. Kumutu ntango bilamba ezala ya moyibi wana te. Mais soki eza mpo na bayini, Lusakumuka, lusakumuka, lusakumuka. Binwani bya Mpemba Kalunga, mapamboli ya bandongo etonda na kati na bino, bino na bana na bino na bana ya bana na bino mpenza, lokola ezali mpenza bilaka ya Tata. Bileko 16 mbala misato, bozwi se bozwi epai na bino, elonga se elonga. Nyonso ya bandongo ezala na bino misala mike na Toyika mpi bangunza totelema. Bino bantango na biso, biso bangunza tolingeli bino mapamboli ntango nyonso. Nde bongo bangunza bopambola ntango na bino. Bino bantango boyamba mapamboli. Ingeta ngunza tombola maboko sako muna ntango losako muka losako muka ntango mfumu kimbangu lutambula nsambo ye nsambo lituki liteleka ku bandongo muna nzila beto bangunza yeka teleka losako muka losako muka losako muka sala nzela no lutokola nkosi lutokola nko Luvua bike luvua bingi lusiama ye lusiama ye lusiama ye lusianga matata kalugana ngolo ingeta ye makala kaka minungi kozala balongi ya libela na makambo ya Mpemba Kalunga ekota ezwa esika na mitema na na bizaleli na na kozala na tomonana ya solo mpenza bato ingeta bagonda bokande na banongo. Bino mpe bankangu, bino mpe bankangu, botombola maboko. Tata mokeli balongo na bakoko, bopambolela biso bangunza na biso, batondisama na mapamboli ewuti epai na bino, bazala na nguya bakambela biso mpenza na lolenge elongobani. Na bongo mapamboli ya Tata mokeli etondisamela mpenza bangunza, bazala kaka bangunza ya Mfumu Kimbangu balongi ya libela mpenza. Aye topambola bangunza na biso, botondisama na mapamboli mpo bozala bangunza balongi oyo bayembela nzembo oyo baponama bakoyangela mokili ngunza ya Mvumuki. Na bongo banso totondi mapamboli na ingeta etika. mpenza lokola tozwi yango bongo yo zwi bapambwama biso tozalaka na biso bato ya mapamboli yango tolinganaka. Bato ya bisengo. Alongo te ya solo mpenza. Kati ya lelo Lucia Makanda Ndombe. Lucia Makanda Ndombe. Balongo te. Mokili mobimba eza kozela kaka Kongo, Kongo ya Mfumuki. Esika oyo bangunda bakobimela bangunda ya Mfumuki. Esika oyo bankangu bakobimela bankangu ya oyo bakobikisa mokili mo oyo kolia na bango na boyi, kozala na bango na boyi, kolata na bango na boyi, etaleli na bango na boyi, koseka na bango na boyi, manso na bango na boyi, kosunga na bango na boyi, kotonga kiloko na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga baninga na boyi, kolinga na banengwa na boyi, kolinga batata na boyi. Ingeta na ntango ya bakoko balulaka mwasi mpo na kitoko na ye te, sino tokokweya bayamba. Omoni, balingaka mwasi mpo azali oyo akoya kosunga yo na liba. Yo mpe mwasi, hein? Eh, okolinga tata te mpo na, hein? Soki kitoko eleki kota azali, okolinga tata na qualité na ye. Hein? Alors, biko libanga aza na liloba wana eza kosembolela biso libanga azali na nguya makasi. Yango wana eleko moko ayebakisa biso boye: ekana makongo meno bwema kabila ya yekwe, ekana mitambo meno bwemi kabila ya yekwe. Emwe, eh, eh. Emwe, eh, eh. Balongo te. Yaya, tika bisengo ekoba. Mbango koyangela mokili, matoi ya koyoka, motema kobomba. Ingeta mandioni kobima pambapamba na libanda te. Hein? Eh, zala yo, hein? Eh, sino kozala mandioni ezosala nini na libanda? Hein? Toboyi te omilongola mpo wana soko olongoli botutu, zonga na kati mpona mapambo. Oyokani posa kokokisa osukeli wana na bongo. Bana moke. Il est de 21